bandeko ya Congo pe mokili mobimba toza kobelela bino banso Église Catevel baza ko célébrer fête ya monene na kati ya Imika kutu ekozala somo ekoinda mabe papa nzuzi nkoene kingombi alobi ete amonaki kolo Yesu abimelaki ye alobi ete le 18 mars yango mokolo mfumu kimbangu bakutanaki na kolo Yesu Yesu alingana kwa matayi tata pia alobi kasingana tikala sika ba kufunga la porte et sika tata simo mbangu na kolo Yesu bayambani alors sika batu so bafuka banjero bafuka balubi même pas nous no bomba bakana biso boye papa mama bapengisi bino banso boya na babible na bino pe bozanga barespient vidité mpona kozwa mai ya bangunza batekaka yango te etekamaka te eza ofele mpo biloko etikaki vie ntango yango wana babeli bino banso boya na Imika samedi le 18 mars na ngonga ya 9h30 boya kozwa mai ya bangunza samedi le 18 mars na ngonga 9h30 boya kozwa mai ya bangunza batata bamama beglise nyonso kimbangitsa mpeve ya longo bayenyonso basimbaka bible boya koyeba origine ya batu mwingi papa nzuzi aloba te azwa zero ya solo batata bamama bandeko bayenyonso bazwi ntango ya kolanda biso toza na feti ya Elimo Santu le 4 janvier nakutanaki na kolo Yesu na nzela ya nkandu na kisandu nakutanaki na ye alobi ete ye basala remise et reprise o bakutanaki ezaki le 18 mars yango biso pe toza kofete feti wana lokola bible eza ya biloko na biso yango toye awa na luvaka na mbanzangu esika bible uta likolo ekweya batemoin bango ye oyo bango nde bakolo mboka yango wana tobengisi bino banso boya na Imika to célébrer bible mpe tosala rencontre ya kolo Yesu na mfumu kimbangu ndenge bakutanaki le 18 mars l'église nyonso bakimbangiste baprotestant bamisilma peve ya longo bima biso nyonso tokutana le 18 mars na Imika to ya kocelebre mokolo tata kimbangu na kolo Yesu bakutanaki ezalaki le 18 mars yango biso mpe tofetango le 18 mars samedi oyo biso nyonso tokutana ingeta bible eza biloko na biso bapreuve yango oza susu na tembe te ingeta ya solo batata bamama toza na kati ya luvaka ngonga si ekoki po ete mwana Kongo atelema ayeba verite esika bible uta likolo ekweya esika mpe mfumu kimbangu avandela masolo yango oyo yo muto boyaka soko boyi nzela oyo église no ekokangama nzela mususu eza te yango mfumu alongo to mfumu kimbangu alobaki bana nanga botanga bible na bible esika bokokanga muyibi esengeli bokanga ye na eloko ye ayibaki nini bible eza biloko na biso yango wana tata mama toyebisaki bino boye te bible ewuti na bapapyrus na batablette na bapeau de bête na bapeau de chameau na bapierre tout consort bakoko na biso bakomaki siko ana kati ya luvaka toza kolakisa ete bible oyo ekweyaki awa eutaki likolo monde entier bible oyo ekomama epa tata nzambe mpona kolakisa bato ke paradis terrestre vrai Jérusalem esika makambo nyonso bakoma na kati ya bible eza nde Kongo yango ekweyaki awa yango wana nazali na bakonzi ya mboka mfumu nzinga ngwankasi tozane awa ye nde abeta masolo alobela ngo po mwana Kongo nyonso afungwama tango oyo eza su tango ya kokosa te ekomi tango ya kopapa tango ya baverite batu nyonso baza na bible batu nyonso baza na Coran baza batu mwindu batikala kozala mindele te batika kozala barabe te eza nde biso mindele bayaki yango moni le même président oyo akoti na États-Unis alobi bazongisa Jérusalem soki Israël na maboka ba Palestinais po eza mabele ya ba Palestinais yango na tata mama fumu Yesu azalaki mutu mwindu tata kimbangu boyebi azalaki mutu mwindu yango atoke musika te ngwankasi toyeko tuna yo makambo nini elekanaki na luvaka opesa biso ndenge nini makambo esalamaki papa na ngai tata kimbangu tango baza koluka ye ndenge nalobi baza koluka ye alors avandaki awa na libanga oyo
Isika Bible kweya. Isika Bible kweya. Anane kweite. Nane kweite. Nane kweite. Sikoyo alubike no tana ngai koki mfumuki nzomba ngai nakei. Ake ben alubike mfumuki nzomba ngai nakei. Me nakozonga. Akenda. Bon, awa pe koko kamata Bible wana. Tangu babelize bazako luka. Tangu kwei awa nde. Tangu kwei awa. Koko ariyeko zongo. Azui koko kinzomba. Ndo petelo. Azui yango. Abomengo na ndako na ye. Alors, tangu belge apesi mission ke boluka esika Bible wana ezali. Yabino. Bible soki na bombi yango. Ake bombi sango na koko ya nsumbu nani. Kisadila. Kisadila. Toma Kisadila. Abombi sango azaki beau-frère na ye. Po petit sœur na ye babala ye na Toma Kisadila. Alors beau-frère bomba Bible oyi. Tango bombi sango babelise baluki bamonite batuniye interview bamonite bazongi na bango. Yesu ko tango akiko senga Bible ona Toma Kisadila. Oh no Bible na tiyango na man. Oh mekeno zongo ko zela mukumbusu azanga mukila. Koko yeko kufa na 1949. Na 1949 koko kufi bon Bible wana pe loko la bango lisusu tevandaki na bango bialo makambo mabele yeko koya lisusu il a fallu récupérer mboka na biso bango balukiki côté na biso côté te salela te. C'est-à-dire papa Bible oyo euta likolo ekweya. C'est-à-dire awa pesika mfumuki manga bandai ko vanda. Vanda kia na libanga oyo. Na libanga oyo. Tango belge azo luka yazo mona ete mfumuki manga vanda kia. Vanda kina hiyo. Ya solo batata ba mama bachampa ka ba mona peleva. C'est-à-dire tango si ekoki yo mutoza na mwa binyangi nyangi ya beglizi yeba ete kolo Yesu batinyoso bazana Bible bazana bango batu mwindu. Sikoyo awa Bible uta likolo ekweya awa na se. Est-ce que papa nzuzu mtatindi yango? Te? Et ya yango moko esika maître mfumu kimbanga banda ko sala papa nanga fumu tata kimbanga banda ko sala na kombo ya nani ya Nzambe Jésus wala Yesu ngeta tata Nzambi mfumu Yesu mpeva nlongo. OK eza suya nlongo tata Nzambi mwana mfumu Yesu mpeva nlongo. Batata ba mama oezi ko sala na komba mutu te ogeno ramase kombo no Nzambe yo mutu pesinga makambo yo nyoso na kosalela na kombo na yo na kombo ya Yesu na kombo ya tata Nzambe kombo ya Yesu mwanda velela. C'est-à-dire batata ba mama ndeka tolo baki vérité kotika la vérité tokoki ko bolo bateke o papa nzuzi asala bwe soki oyoki mutu alobi papa nzuzi atekaka maya bangunza azali boma tala ndenge batu bawelela kama ya bangunza. Ya solo batata ba mama bomoni ete maya bangunza oyo batu bawela kango tande bazo welela soko moni mutu alobi toteka maya bangunza azali boma bolanda ete tamusu basambela ka mutu yango wana papa na ngai na eko senga su epa na yo limbola biso parce que biso bana Congo ba peuple noir les Igbo les peuples bantu toza ko bosa na kete Bible mundele te mutakomango Nzambe a confondre mukili Bible utaki likolo ekweya ki awa yango tolingi olimbo ela batu malamu ezalaki ndenge nini ezalaki wana nyoso pesi ndenge ni mfumu kimbangu bakendaki batu misatu kuno lobaki epa ya mfumu kimbangu na ndenge mfumu kimbanga batamaki awa. Bible nezaki en cuivre. Oui. Ezaki en cuivre donc ce que tele non malgré la monango te mais ndenge bazaki koyebisa biso azaki en cuivre. Ezaki en cuivre. Sikoyo ndenge nini
bakoko no bakendaki pa mfumu kimbangu. Bon, bakendaki papa koko bana mibale. Bazaki ko télématé pendant 2 ans. Alors bazaki ko tambola te. Tangu bakendaki pa tata Simon Kimbangu. Ah, Fumu Kinzomba. Oui, qu'est-ce que talabana bazaki télématé depuis babotami. Assemblée bango. Ah, mukuma tata Nzambi mwana velela ale bana lutelama. Nyenge telamene Kinzomba telamene. Mangi mingi batata ba mama makambo nyonso eza nanu awa na Congo etali nanu bazombo te etali nanu biso ba congolais il faut na to bongisa après pour gâcher tes awa ekokende na Angola ekokende na Congo Brazzaville biso nanu ba congolais pire 100%. Yango na tozo senga na bino boye batata ba mama papa Nzuzi ba misu balobi azaki mutabe église noire a changer masolo te na bandaki masolo ba ngunza lelo batunyoso bakoti lelo makambo ya Bible bolinga te bokokota yango po vérité ya yango wana soko boy église ne kokangama nazo machele o mote yango wana sikoyo tolinto bani bozwi masolo ya bakoko oui ça va merci eza pona bokoko na biso nyoto beta masolo kutu pire c'est papa Nzuzi o abeta masolo nyonso binyoso boyebi mais sikoyo to komi likambu ya dimension ya likolo la divinité. Faut que la vérité. Et ça ko kosa batute. Yango wana toza ko senga na bino batata ba mama. To yebisaki bino ete Bible ewuti na ba papyrus. Biso ba noir motuto koma. Ba noir ba komi ba livre nde ba eko bundisa biso tozwi biloko wana to tiki yango nde bazwi ba ke na Grèce ba baloli yango. Bible wa Constantin le Grand basali yango na Nice ya na Grèce. Na l'an 325 balongoli biloko mususu basalaki yango pona ko imposer basali ba croisade mais sikoyo bato bachaki na kati ya Bible wana o bango ba modifiaki Bible ba modifie yango ba chamaka mususu nde esalaki ete bacha ba diabulu na kati ba diabulu wana basala nini bako dominer biso yango Nzambe na bolingo na ye atindaki tata Kimbangu sikoyo le 4 décembre oyo na Nkandu na banda okene mbata kuluzu na komi na nzela na Nkandu na kendebwe na moni lumière bimelinga elobi na ngai Christe na sala remise et reprise na tata Kimbangu le 18 mars le 18 mars wana il faut bossa la fête pona yango yeza lubinga na kwa matayi tata pia lubi kasinga na tikala sika ba yako funga la porte. Ebe sika tata Simon Kimbangu na nkolo yezo bayambani. Alors sika batu yoso bafukami. Banjelo bafukami balubi. Même pas ni no bomba bakana biso boye. Yango wana toyebisi bino ebe tokosala feti wana na imika. Mema respient vide na opona kozwa maya bangunza kozanga Bible na maboko te po kozala somo. Kozanga Bible te mema Bible na yo yaka nango oya munene avo ya nango bezango ba biloko na biso yaka nango tolakisa ete makambu ya bokoko na biso eza na kati ya Bible sika Adana Eve ndengi fumalonga bandai goloba yango tozana ba muntu awa pona kotalisa ete Bible eza biloko na biso koboya te topesi ba preuve ete Bible eza biloko na biso ba yindo nde bazalaki na kati ya Bible fumalonga alobaki Adana Eve bazalaki na Congo les 4 fleuves toyebisaki bino Guillon Couche Tigre tous les 4 fleuves wana nyonso eza na kati siko les 4 fleuves wana o batieli biso na kati ya Bible soki oketala ngo kuna na Israël okomona ngo te olandi yango les 4 fleuves wana pardon eza awa bozwa na témoignage ya les 4 fleuves après tozongela sous Bible na biso ingeta que la source sortait de l'Éden, du pays d'Éden là, pour arroser, c'est-à-dire qu'il se divisait en 4 bras, qui contournaient tout le pays de Havila, dans le pays d'un noir. Et c'était toujours en Afrique. Vous voyez? C'était toujours en Afrique. Voilà. Havila. Havila. C'est marqué là, Havila. Vous pouvez regarder. Et après Havila, il y a la Nubie. C'est-à-dire, il y a
Voilà, il y a couche. Mais pour ça, on va aller dans... On va poursuivre. Genèse 2:13. Le nom du deuxième fleuve est Gishon. Il entoure tout le pays de Couche. Donc, il entoure tout le pays de l'Éthiopie. De l'Éthiopie, toujours des Noirs. Donc, cette source d'eau-là, qui sortait de l'Éden, ça sortait d'un pays d'Afrique. Et, comme je vous ai montré par rapport à ce site, vous pouvez vérifier. C'est la nouvelle, c'était l'ancienne Jérusalem, c'était au Cameroun, selon ce site-là aussi. Et cette eau-là, cette source, ça sortait de ce pays-là, de cet endroit, pour se diviser en 4 bras. Le premier, c'était Avila, toujours dans un pays des Noirs. Et le deuxième, Couche, toujours dans un pays des Noirs. Couche. Et ensuite, or, dans Genèse 2:13, il est dit, le nom du deuxième fleuve est Gishon, il entoure tout le pays de Couche. Or, dans la tradition King James française, on ne dit pas fleuve, on dit rivière. Rivière du pays, c'est-à-dire le pays d'Éthiopie. Verset 4. Le nom du troisième est le Tigre. Il coule à l'est de la Syrie. Bon, certains gens vont dire, oui, mais la Syrie, ce n'est pas en Afrique. Non, la Syrie, c'est en Afrique. C'est qu'ils sont venus, Jérémie 8:8, ils ont essayé de vouloir tromper les gens, mais ils ne tromperont pas. Pour ça, je vais vous donner toujours des cartes. Toujours des cartes, en fait. Il y a des cartes qui datent du 20e siècle. Il y a les cartes qui datent du 16e siècle, ainsi de suite. Même les plus anciennes, en fait. Bon, dans Genèse chapitre 14, il est dit, le nom du troisième est le tigre. Et on va localiser le tigre, en fait. Voici le tigre. Voici la carte de l'Afrique, vous voyez, les anciennes cartes. Là, premièrement, on a localisé quoi? Dafila. Vous voyez, Dafila. Et ensuite, Dafila, il y a quoi? Il y a Couche. Couche, c'est là, la Nubie. Couche, c'est là, la Nubie. Donc, c'est déjà le pays où les deux fleuves là coulaient déjà. Et ensuite, on vous dit quoi? Il y avait le Tigre. Le Tigre, c'est là. Vous voyez, c'est marqué là, Tigre. Le Tigre. Donc, en fait, le Tigre se trouve où? Pour ça, je vais ressortir d'autres cartes, en fait. Je vais reprendre cette carte. Voici une vieille carte, en fait, où on parle même, où on a même localisé la Galilée, en fait. La Galilée. Et vous allez voir où se trouve la Galilée antique. Vous allez voir où se trouvait le royaume de la reine de Saba. C'est qu'allait voir Salomon, selon la Bible. Donc, premièrement, il y a Dafila. Dafila, c'est là. Le fils de Couche. Deuxièmement, il y a la Nubie. La Nubie, c'est là. C'est l'Éthiopie. Vous voyez? Nubia. C'est l'Éthiopie. Troisièmement, on vous dit qu'il y avait le tigre, en fait. Le tigre, c'est là. Voici, c'est marqué tigre. Le tigre, en fait. Bon. Et le tigre se trouve où? Et c'est quoi le tigre, en fait? Bon. Le tigre de la Syrie. Le tigre. Or, dans d'autres versions des Bibles, il n'est pas dit le tigre, il est dit Idékel. Dans le grand fleuve qui est Idékel. C'est-à-dire Idékel. Idékel, c'est le tigre, en fait. Donc, c'est à la Syrie. Et la Syrie, c'est où? Bon, vous allez comprendre que c'est à Mésopotamie. C'est à Babylone, en fait. Et dans Babylone, à Mésopotamie, il y a eu plusieurs pays. Il y a Shinéar, ainsi de suite. Donc, pour ça, déjà dans Daniel chapitre 10 au verset 7, Daniel chapitre 10 au verset 4, Daniel dit qu'il était au bord du grand fleuve qui est Idékel. Donc, il était à Babylone. Daniel était à Babylone, à Mésopotamie. Vous pouvez voir ça dans Daniel chapitre 1, verset 1 à 2, où on dit, le roi Nebuchadnezzar a pris les ustensiles de la maison d'Israël, tout ça là, il a amené ça dans la maison de son Dieu à Shinéar. À Shinéar. Donc, Shinéar, dans la Mésopotamie, il y avait la ville de Shinéar, il y avait aussi le fleuve Idékel, c'est-à-dire le Tigre. Et Shinéar, c'est où? Bon, voici Shinéar. Je prends une carte de l'Afrique qui date du 20e siècle. Du 20e siècle, et c'est marqué là, Shinéar. Vous voyez? Ya solo batata ba mama bomoni ndengi ndeko na biso expliquer les 4 fleuves. 4 fleuves est en Afrique. Précisément Congo. Et sika paradis tango nyosu mwana ngadi yangenda banako yebisa bino. Ete ba fleuve Congo est en des paradis. Siko boyoka ki mwana te yanga moko tata neko silisa makambo.
olinga te nzela yango yo. Batu bazokosa bino na makambo musunze ata ochete ti nzela mususu ezate. Bino tangu botanga ka ba Biblia. Bopesa ka ba verset na Bible. Ezalaka papa nzuzi. Ngai te discours ya le 10 septembre 1921 Mbanza Sanda Fumukimbanga lobini. Bana nanga botanga Bible. Na Bible esengeli bokanga muyibi liboko na poche. Eloko ya yiba ki bosala nini? Bobotola yango. Boza bata mayele. Siko muyiba yiba kinini? Biblia iska Mfumukimbanga bandai kovanda. Hata di Mfumukimbango. Imeni. Tangu ifweni. C'est-à-dire batata ba mama bolamuka. Bolamuka Bible eza biloko na biso. Batu mwindu. Oyo nyonso azosambela Bible na konti ya mundele aza libanda masolo Saint-Esprit ko kite pa inaye te. Nga na kuta na kolo Yezu. Na nzela ya kisantu na nkandu na suka mutu moto kutu epesa kiye ko banga. Bonjour papa. Bonjour. Oh, tout ça dans Bogani. Bon, toza na Nkanu. Na plus précisément na Gisandu. Na Gisandu na parking à Gisandu ya Nkanu. OK, est-ce que oyebi biso nante, c'est vrai? Bon, en tout cas vraiment na yebi binote, c'est la toute première fois na mona binoa. OK. Toyeshi c'est on se présenter d'abord comme nani et puis awa osala msani. Bon, nga komo na ngai Lombi fils mais naza na nga wiste malgré na sala mécanique auto mais misale ezala ngote na koma na nga chauffeur à moto kaka we wa ndenge ezala kaka ba jeune tout donc tozolegela na boro. Voilà. Toye poto yeba parce que toyokaki na sango ke mutu nini oyo omemaki na moto apanikaki yo. Bon, en tout cas vraiment na memaki vie mo boy na zwaki na parking Nkanu ngape na yebi ete yepe ayebi ngate mais ezalaki brusquement na tuniye abengi nga petit yakanga na tuniye yango azobenga nga boye ndenge nini na kepe place wana yebsinga ke no faut que tika nga mboka moko boye babengaka Kinseka ezalaki 15h27 na Kinseka mais Kinseka ngo ezala musika est-ce que na ozwanga na air wana bon ça va problème ezate tellement nga penda na zaka mwana nzambe fona kende kaka eloko moko te na nzela yango wana tozwama na vie na komi na kabina biso ngano vie zelanga awa comme ça potala basansu wana tolataka mwa botine na rapidité na palais na zwa boot na kenda pe na palais na zwa boot to démarrer na vie to démarrer na vie to komi mboka moko boye babengaka lenga to koma na mboka wana mbala moko vie na moto a paniqué oh na moni Christ to sololi na Jésus Christ a paniqué to agangaka pe na gangi. OK. Non na moni Jésus Christ nga nga pe do epesi nga bobangi na na bangi pena na kangi moto vie yango makamu nini yo moni Jésus Christ ndenge nini na moni Jésus Christ nga mo pe do bobangi epesa nga place wana obangaka na bangaka na bani ko trembler susu nga moko nga siko nazotala est-ce que vie amoni Jésus Christ amoni ye ndenge nini amoni ndenge nini. Alors ce qui lelo to pardon to koloba depuis bana kumba moto ye aza 45 personnes makambo na salemi. Bon aza pena première moto na moni première moto c'est la toute première fois na moni makambo na moto na ngai ya solo batata ba mama télévision zangonga épisode eza goya to tiki binote le 18 mars samedi eza jour biso to sambelaka jour di sabbat e bandaka vendredi na minuit ti na minuit poto tandela dimanche nde sila kaneza jour bakoko na biso basambelaka dimanche eza mukolo bandoki sikoyo comprendre sikoyo ke samedi eza mukolo bakoko na biso basambelaki tokutana na imika bambuta bambuta tumanisi kisalu tumanisi bon kilumu kinkakaka kisalu tumanisi lubaka kiofu futuna matoni ibaba Bible eutaka likolo ekwe likolo ya libanga moto azwaka ngo tango siko abandi komona menace ekomi koya pa bamindele akebombisa ngo pa
moninga na ye simbela ngai eloko soki menace esili bongo naya kozwa ntango siko menace esili azonga po arécupere bible na ye ekomaka bacomplication moto akenda kobomisela yango première ntango kaka bafungoli première page miso ekufi banda wana bible yango emonana susu te ekweyela vraiment awa prison ezaka place wana bafinika yango maporte wana bazipa yango mabele mpo parfois tala kaka bana nde batambolaka prison ya sa mabele eza place wana